L'air je fongi aloba danseuse nyonso faut leka na délivrance, eyeba ntina nango te. Nayebaka ntina te. Mais ba danseuse boti na monde moko boye, eza monde moko diabolique, ya monde moko. Se yo mpo kuta na monde diabolique. Oui, nga na boya yango te. Mama mokolo bokoleka ozongo choqué, bosako mère akataka de AVC, bosami nso mère akoya akufi, yebisaka ana na charge ye na moto landa Claude Mashala oyo ataki ozemi yo la babengi yo kende okomi na lopango atiala mwana koluka nini? Oza sans esprit, okomi na lopango atiala mwana devant la porte koluka nini? Alobi tiala mwana, moto abengaki ye. Koluka nini? Oza mbanda na ye. Kotala Ania Star. Mwana nayebi ye te, nayebi kala collègue basala mosala place bango na PPRD, tu vois niveau manquement. Yo yebi ye wana, mama bana ye toyebi ye te. La bazala na mami nanga yeba so mami so mama mari, nayebi mama, yo yebi mama mari ata elongi no oyebi yango. Moto biso toki eza kilecala mwana anya mpe mbala mwana oboteli kaka ton Claude vena ata yo mo Claude Mashala susu okebota so Claude mbala machala mwana mpoka beta mawa. Badanseuse bokoka bapema mpona mare te, bokangaka minoko bayuma do yanga mpena Nzambe ya mamboko. Merci, cher internaute, merci na confiance puis na fidélité bopesaka biso na Shelfit Télévision et pas chez la Vita. Merci beaucoup na Paul Ventour et Mafuila, merci beaucoup na Maïsa de Breda Mutu du moi Mutu du Caire. Merci beaucoup na Gabi Katumbai, balobi mon général Gabi Katumbai, balobi Lingwala Bolingo, Lingwala Bolingo association oyo ebotami na Allemagne avec Gabi Katumbai. Merci beaucoup na Blaise Ntseka, le Bogard de Stuttgart. Et merci encore une fois na Chancelvie Matila Mamouche. Mamouche. Et merci beaucoup na Nada Yoa, Sylvie Kitondo, Yadela Moukoko, les grands Kokota. Merci beaucoup na Néné des Colonnes, Néné des Colonnes ya Raoul Nkosi. Et merci à tout bolingaka biso. Lelo na plaisir ba internaute toyembeli bino Vivette Mayamba. Moko ya basoldat, moko ya bato basololaka bien, moko ya bato oyo balingaka buzoba te na monde na net. Soko ye tozongi na veri veri. Mayamba, boni? Ouais, Vini Kumbi, ça va par la grâce de Dieu. Bien habillé, hein? Merci, comme d'hab. Olataka bien fort. Ben oui, ouais, idéologie na nga bonga na internet te. Nga tia photo, ato tia photo na nga 2008, 2009, nazalaka kami. Et là. Ebele bapesaka merci internet, bayebi elamba na internet, internet na internet, bafa na internet, bafoto na mbanga. Donc bafille ya 2000 dans mosika 2015, 16. Vivete soki na poto. Non, mais nakenda ba Afrique, nakenda ba Asie. Schengen non te. Non, bientôt là. Bientôt là. Avec Dieu, donc espoir eza. Bana poto baotala yo, hein. Ouais, bazelanga kala mingi na oya. Donc 2019 esila te, donc toza wana. Merci beaucoup, Vivette. Toke mingi mingi kaka na actualité. Internet yango omona ngo ndeni par rapport à actualité? Non, internet eza, ça va, eza mosala. Biso kaka bato tozodresse kaka nzela oyo otengami, biso tozongisi yo na nzela. Po mosala oyo eza comme mosala nyonso, mosala azoba ezalaka te na vie. Donc so eza mosala azoba, me tomona na bagrande dame batiki nga na madame, nga aza nani, nga na kombo, nga na nani, nga mais bodiembelaka mpo oyebika yango nde makambo efaçonne bato ebele. Donc so topesi yango valeur, ezala mpe bien mpona biso moko. Mais deke makambo ekomi okende zini, mutu toko mo régler bacompte ne na internet, même si ya makambo oyo eza privé mpona ye moko na vie na ye. Bamosusu bakomprendre te ke okoya na wi olobi. Bato batala biso bazala bazoba te, bayebaka toloba nini, tozosala nini. Nga atala trop bacommentaire, surtout kotala na bavideo ezala na Facebook, au moins ata 1000 personnes baofinga mutu moko, eseke basepeli nango te. Donc nazwaka mwa conscience wana ke elo mosusu faut osala, faut réfléchir. Mais à part ça, donc eza mosala comme mosala nyonso. Wana asala yango na ndenge na ngai, nayebi ke Nzambe epa opambola nga na ndenge na nga. Oyo alingi azwi yango mosala, asala mosala. Mpo alingi azwi yango baaventure, mpasi osala la délire, mpasi ofinga bato, mpasi osala n'importe quoi, mpasi kose faire voir, eza kaka ye. Donc nga na nga fille ya mobola, nayeluka vie na nga. Ah oui. Donc, mais est-ce que kotala na kati ya moke, kotala balife ya Grâce Mbizi, on dirait bwana problème na Grâce par rapport à émission tosalaki? Grâce azoloba trop, ofinga ye mpona Ferre. Problème eza mpena nini? Otika ye te? Kotika, c'est trop dur. Nakotika te parce que aza très impoli. Grâce wana, moto moko bakofetwa na mbanga na bamission na biso nao te. Nga bilo epesaka nga kana, nga azala danseuse ti bocomprendre nga te. Naotala monde ya musique, nayebi valeur ya musique. Grâce afetola mbanga, abaki soki oyo aleka na TV, c'est grâce à Ferre Gola. Aotata bien fait wana te mpo na otanga bato bakumisa lelo te. Soki eloko ma journaliste, c'est grâce à Ferre Gola. Pourquoi kozala ingrate pa kozala ingrate pa Ferre Gola ya ofinga Ferre? Wa, c'est pas gentil. Donc todresse ye, otika neti moto okoka ngai na ofinga ntongo, midi ti pokwa, mpo ngai abangaka te. Est ce que ofinga mpe artiste moko ya Brazzaville neti Roga Roga abungi bandi odémarre? Non, oyo babengaka eza bavitesse. Grâce eza sila kala, bimi mopepe kaka nde abota, bimi mopepe liboso na nsima. Parce que eloni esalaka Grâce Mbisi aza Brazzavillois, mais Brazzavilloise, merci, mais adémarraka baartiste musicien ya RDC. Mais lesala eutaka na mpo bamusicien na biso, bato na biso moko, kota neti vieux Zoro, vieux Zoro so Mabiala, so Mobiala, soki nani. Zoro, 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 koma ya nani? Zoro nani? Goro so mpe vieux Zoro. Soki vieux Goro, soki vieux nani, soki nani. Elongi rouge lokola carotte. Tioko lokwa likambo mosusu. Mabe lokola makaku. Ta mwasi monoko lokola mwasi, monoko mabe, elongi mabe. Soki ofinga bato bulu, aza mwasi mokano lokola ye mwasi aboka jo ani mobali vilain, mwasi vilaine mpe bato maboma. Donc ye non, aza motu moko oyo apostaka Ferre na bapage na ye, motu tu neti lobi na totala tout à l'heure, amwa mo ya saleté ya mobali aso na Paris, asali aofinga nzembo ya Ferre, baposta yango na les news des stars congolaises, tu vois. Donc bopesa yango vie yango ya problème na Ferre to nini? Te, tata mokolo wana bima mopepe ye mpe nga mpo nanga mpena namonaka azala jo te, azala nde mwasi, alataka nde liputa, akosanaka azala jo. Mpo na nga mpena mobali akozala bongo te. Bavieux Zakari basala makambo, bastage kembe basala makambo, ba Yves Kambala. Bapaulin Mukendi, Bablaise Wanga. Bajournaliste tout oyo ya Congo, oyo ya kombo tikamona bana buzobo te, bakotala mpe na bamusicien, mais yakoma. Bozoro aza journaliste. Bo azala nini? Ampesi azala congolaise te, aza congolais te, pardon, azala moto Angola, aza mozombo, aza angolais. Oh, angolais. Mais oui, leda yo ozozwa daa mutu mo lokola neti fille lokola Grâce Mise, amunoko lokola kisalaki ndeke oyo basalaka na Mariano. Ola ola. Mibale moko lokola mbanza tija kamunde. Lero ozwa mutu lokola Grâce Mise, mapeka solo, mwasi sali te, nkele azanga boti mwana, azanga tata. Leda ozwa daa ntango otya ye na kiti, avanda ata. Oze moko nga akosela ku nani? Ze moko nga akosela nani? Olivier Litanda, napesi yo mbote, très sage. Oui. Alelo mabizi. Chance nayebi so Olivier Litanda, chance me nga babamo mpe mwana ngo mpe likosi awa, chance ya. Nkolo mwana azali papa mwana, nga ayebi ebia nga mpe, oui. Sikoyo babe komo nde nani to dévoile ka bamo te? Aza homme marié. Aboti nde na marié. Oui, alongola zemi wana parce que alingi zemi wana te, aza ndumba. Mpesi mo filme bakenda nde kaka bongo, mbetu balalaki kaka posoposo. Sidatike oyo panza mayebe. Wana oboma bato. Kotala moto okoka Grâce Mbiza, azopesi monoko nani boloba te, monoko etondi soi, monoko mai mai, monoko zei so alipeka sali te, oyivaka na bamake-up so badécorer elongi, bakoti yo 7 couche ya fond de teint na elongi. Ondie babi mopepe komoni boye. Mopepe liboso na moto asala wale te, azi mpe kombo ya mwasi abataka ya tete nde abambi mwana na nzoto. Oh, mama Rachel Futa te, wana nga na olongola yango, wana nga na longoli yango. Na mama Rachel mpena kopermettre moto aza impoli, mal éduqué, afinga musicien ya Congo, kozwa ye. Nandimi te, mama Rachel akopermettre, apesi ye moko. Aleka afingaka bato babêtise, aza même pas na pudeur. Tala oyo, Nzambe na ngai, yo monoko oyo emesana kofinga te, mais soki nazotala na odémarre neti azinia tika, je te jure. Grâce yoke na poto ozala na aspect okwanga azala ngo na Kini, mpo nga Kini nazala na aspect nake poto, nake basaka mwa baingrédient taka poto, poto ezaka poto, etikala poto, Panama etikalaka Panama, mais jamais natali photo na moko nde ozalaki. Ah, Grâce, vilaine femme. Otali mpa na bango, bauti olakisa yango mpa na bango. Oui, tendance dibingaka, je te salue parce oza force. Bidinga bidinga, ngambu na biso, taka asala ngo na moto, ta asala ngo na moto. Wape na ngambu na biso, taka asinya veut dire mosandi mwana Kine esaka yeke nga neti ngambu tokwanga na kotika Grâce tranquille te, mpoka mpona finga mise nasalanga pompage te, nasala yango mpe nini te, mais naboyaka nde mpona crédibilité, voilà. Naza jamais salu kolaka ofinga mise mutu tu aba Ferre na bafani na mboka oyo totanga te. Bolingisa motu akomaka, bolinga bokomisa bafani na Ferre Gola, bafani na motu ano bokumisa, bozo adore na makasi. Toke biso kutu ndenge toka na boye, bato mosusu badoraka nanga, aseka bango. Ah oui. Ata mpe bazala fanatique ya motu te, so na défendaka Ferre Gola parce que Ferre Gola aza musicien na biso ya Congo. Et puis akabaka mpe. Oui. Aza mpe reconnaissant, oye mpe répétition bosoli. Mpe bilongi efinga Ferre Gola na basi na mibali, bilongi mabe, basali te. Sali te. Bango tu bafinga Ferre na longoli motu. Jésus, eh! Bo bino boloba. Bwalukute. Ferre Gola esali boye, bino boleki Ferre na ya musique. Moto ayemba na franc congolais. Succès na musique. Boyebaka musique, bozala na écoute ya musique, musique na succès. Il y a des choses différentes. Babetaka musique solo, bana na succès te. Voilà. Lokola bina fili asili, mais musique na longo babeta te. Bometri boya bazoba zoba. Bina fili asili, meka asili, meka abeta musique, alors ya musique yo bina fili abeta musique, bina fili abeta musique mpo na succès, alobi aleki Karmapa. Bocomprendre eloko te. Donc musique na succès eza deux choses différentes. Oui, po bato okota bayi lokanto, otie bamusique ya bayi lokanto ya kala. Otie na succès na bina fila obeta mikolo. Bayi alala kufa, bina fila aleki ye, mais boyebi te ke musique bayi abeta etikalaka jamais kosila na sa mokolo tia. Baœuvre, bachef d'œuvre. Yango wana eganga. So bato boyaka lelo, lelo totanga baifasika wana, botanga so wapi, okomika asili bavi yango, bowela yango na musique. Eza temps, succès eza temps, succès eza ngonga. Ferre abinisa na mboka oyo koleka mpe continue toujours kobinisa. Bato nde balingaka ye, bamela wana balingaka ye, basepelaka na neti kama tokanga Ferre Gola na alia ye na mela na tonda ye na ntina suka. Net Ferre Gola, soki banzembo basens interdit, on dirait bima elobi. Abeta jugement a na abina te, jugement ebima a na yeba jugement te. Ozala no badevant na bapale, mais bolingaka neti kaka bosala neti genre bosakana na c'était quoi. Ferre Gola te, abeta na Wenge 4 x 4 tout terrain. Ayemba mpe na franc congolais. Congolais. Siko franc congolais nde baartiste oyo bayemba wana bevoluko ye batabulei, siko Ferre azala na kati, place namona ya monene artiste yana yango wana. Allegasi misi monolo kaka so esili élastique likolo kwa. Seka aluka succès. Liboso na nsima yebana, toza kaka plan na nsima, plan liboso, mwasi. Ya baya ya la sexy. Yo nakambo nde boza fiancé nango, oza mwasi toka zininga akobeta jamais 2 ans na poto, aza na mobali te sans mwana jamais, mponga na poso natika likolo na poto, niveau bawelelanga eke bazelanga kuna, moto abengisanga bafivete, nasalaki erreur, asala ete parce que nazalaka fille de chance, natambolaka na chance. Mosala oyo so oza sage, oprofite nango. Ene ebele lelo baoloba ebele nano basa mibali, moto amonaka soki alingi lokola odévoile vine libanda na biso mpo wana obongo te. Est-ce que eloko oyo ekoma sikoyo ekokanga koaffecte biso nyonso bainnocente oyo? Bafille internet, bino nyonso bofingaka bato, bafille nzoni, eza mosala moko ebanda ya boye te, ebanda boye te, ekoma barando bato bapanzi bamusicien, bato batie mpena trouble na bakesa, bato eza bafille internet, bacrée batrouble. Par rapport à nini? Aleki bango vitesse. Par rapport à nini? Eka vitesse alingi akoma, aza na barépétition, répétition, abanda kosala na zini, aye kuna, aye kuna, soki ala mpo nini atotalaka na leader, basola la bapesaka mpasi kuta na leader, solola esili, azo esprit ya leader, abandi masolo, lokuta, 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 leka wana acomprendre leader amelaka mai oyo, leader asololaka boye, leader aseka mo bata badélire kofana mpe mosengi mpo délire tolia esoyelanga dendo wana dame a mutu akola mpe dendo na coin. Akola mpe toso batumba parce que aza mutu ataka so mutu aza star masanga mpe aza bezo batama makolo matema kombo affaire eleki kilo. Akoka te. Apagai na nzela esimba te, tour na coin mpe na terrasse bamela, azala à l'aise, tu vois. Mais yo moto olikwanga nzela oyo ofongola mbango, ofingaka bato, ata oleki. Na yango olando apart biso bato ya internet nde toyebi, toyebani. Na biso ata oleki, alors moto ota poto reconnaître intele yo nani ye so, ata oleki obetisanga ntoka, moto ayebi yo aza te, comprendre. Mais Ferre aza reconnu partout na monde. Ferre Gola, Jésus de nuance. Tu vois? Ayemba na franc congolais. Esi Grâce Mbisa sa sila kala. Faut toza tosi ya bokola mwana na 3 mois tia koma na ina mpo mwana ayebani papa te. Papa azoyebana te. So papa oyebana te ndeni mpo toyeba babi mama nde ba papa mwana. Naza na bazemi badaya ba 3 mois. Comprendre? Ma Olivier Litanda daya na bazemi. Olivier Litanda, Olivier Litanda. So nayebaka ndenge na bengo na telefone soki batika. Abi yaya. Mosusu eza pe mosusu bino eza ko Olivier aloba abi ngai nde naza boye, Grâce mwana na yo aza na age nini? Mwana aza na age nini? Mwana na yo aza na oboti mwana na 9 mois, mais ngo yebisango aza zema 5 mois demi. Mosusu pa ye na nani okoma garçon azala nani stomi, bakoti na stomi mpo bavosi nyonso ndo totiaka nango, nga totiaka moto ayebaka yango aza te, ayebaka te bando kodaya koenregistre nyonso baosala kotala Grâce koloba no mwana dake azobege, azokosa, tu vois, akosa ke zemana eza ya Olivier te, moto atie zemana ayebi te, po mwana yango. Po dikosi wana eza Olivier te, nde namonaka dikosi ya mwana wana ekozala ya Olivier te. Mwana aza mama na quartier mono. Po soki otala Olivier Litanda boye, beau, élégant, mais mwana wana dikosi wana mwana zoro. Ekanga ye makasi na elongi awa noir mo ekanga so balembola so mpe ndeni. Mais Vive, est-ce que tocomprendre te concert na yo, ndeko no bosani mosala moko Ania Star, touti omona bavideo eleki baa na problème na mama Tiala, mwana ye wana kaka Ania Star azalaki na problème, asangisa badanseuse bakende kofunda jibe. Ye wana esu lelo problème, ye basala ye kaka baproblème vraiment. Nabi boye, l'air je fongi aloba dans ces tours, faleka délivrance ya ntina oyeba yango te, tala. Bani yano eloko wana olobi. L'air je fongi aloba dans ces nyonso, faleka na délivrance, oyeba ntina nango te. Nayebaka ntina te. Mais badanse boti na monde moko boye, eza monde moko diabolique, ya monde moko. Se yo mpo kuta na monde diabolique. Oui, nga na boya yango te. Nga nakosala babiloko ani osala te na pire esprit. Ana azalaki mariage, ana otaka kobala tout à l'heure, ati abalaka mingi te. Mariage avie na nga yolo, vie toto mo kokola na nga na yolo, leka papa bienvenu. Aa na Suisse abalaki elede mobala mbala biso tobala mabala eza bataki lero omoni okuti na monde moko boye, eza monde moko boye, yo moko toyebi yango, nga na yo. Boluka no liboso na Nzambe, botia bona première place. Matcha na mwana nde aza baza mama mo mokolo makasi. Ngai nde naza boye, soki obina ngai abina mutu ashi makasi, parce que navanda trop na badasise ya Tshala Mwana. À l'époque ya ba 2010, 9, 8 boye, ba 2007, 8, bana ya Tshala Mwana aza na bana. Tshala Mwana avi abotaka na mwana moko, mwana so te. Banti batia bafoto akala boyela, foto moto akanga mwana bebe, mwana abota mwana. À l'époque bayeba te mwana akufa na rougeole, atekisi abota mwana, mwana akufa na rougeole. Famille ya Tshala Mwana babungi nga te. Ngai na mawelisa te ke ngai ya na ngai non, na makambo eza vérité. Ngai ya na ngai. Ngai masa na ngai Bijou Mbui Lipasa, mwana aza babina mpe pana atikala na poto. Mwana ya ndeko ne propre. Bapeti na ngai basara bakoma oyemba bina makasi mpa na balorf, mwana ye. Comment ça? Azalaka mwana ne propre? Mwana ye, oui, mwana ndeko na mobali. Ah, ok. Grâce ozwi baprudence, ozwi ba Seke yo oyebi mpena famille, hein? Famille, baprudence, ozwi Tiala Ndoi na ye, ozwi susu, baza ebele, baza bana ebele. Parce que eloko nini esalaka Ania Star asala bavideo ya koloba ke mama Tiala mwana alinga enlever ye? Ah, botala Claude Machala. Anya botana Claude Machala. Oui. Là yo do botana ton Claude ya so bina mbala mutu foko linga ko afficher ngo devant télévision. Tomoni Anya, c'est ma sœur. Lek ne Fallon, camarade na nga ya makasi, ya lelo ya tongo. Beni aussi, c'est la famille. Mais moto yebaka. Et nataki émission na etoni ngo leka te ba bloka bongo po ani. Mutu to abaye Anya, mutu to aza dessus. Parce que soki bakoyede biso pas réalisateur par rapport ya ba ya vidéo wana, na kotanga quelques commentaires, omona ke bande bandela ya commentaire ntina suka bato tu bazofinga ye. Mokolo bongo, mama mokolo bongo, leko ozongo choqué, bosa ko mère akataka de AVC, bosa miso mère akoya akufi, yebisa ana na charge ye na moto landa Claude Machala oyo ataki ozemi yo la babengi yo kende okomi na lopango atiala mwana koluka nini? Oza sans esprit, okomi na lopango atiala mwana devant la porte koluka nini? Alobi Tiala Mwana moto abengaki ye. Okoluka nini? Oza mbanda na ye, okeluka nini? Oza mbanda, obotana mobali na ye, bakoboma yo lokola nyama, okufa lokola soso. Okeluka nini? Yo oza mbanda ya Tiala Mwana, obotana mobali Claude Mashala. Po moto biso ton Claude na minute eza kaka ye mo Tiala Mwana. Nanga yeba Claude Mashala, totia na bapolitike na part moto ayeba ton Claude azala te. Nga benge ton Claude parce que bana nyonso babenge ton Claude. Ouais, ton Claude. Moto kaka tuma Tiala Mwana asalaka lokola neti asaki bomanda na mami po mama bana Tiala Mwana presque bagénération moko, donc asaki bomanda sikoyo na mami. Okomprendre eloko yango, totika no basoni oko boluka no ata Nzambe na biso vie esimba te. Bunda ata na motoki na yo, moluka tata batike ata bama yango, dina ata na ma ya grâce kaka mpona oluka vie. Okoma distraction, oluka vie non, oyo eza badistraction pamba. Komona mama Tiala Mwana, kotala Ania Star. Mwana nayebi ye te, nayebi kala collègue basala mosala place bango na PPRD. Tu vois niveau manquement, ana bana so babimi, ana bana oyo baluba nde babotaka. Bambinga mibali, bambinga basi. Mibali aza na bana so badasuka bato babo badanseuse, babina mpe na orchestre na ye belise baza wana. Biso aza na danseuse, ana poto, abala madame mabana misato, mwasi ya papa Anse Samantha Luzolo. So to bango, tolo bango nini? Eza kaka buzz to eza nini? Parce que tour ya liboso. Lopango match ya mwana kuna, kotazala kuna na Gombe. Soki kuna omona bana barita baza na bana bandeko nde baza na bana université, so babima loba na bafrançais, bokima mbango. Tutika na badistraction, badanseuse bozala mpe yango motu yano mpe salaka badanseuse, bozala bamala tete boye ndeni mambo basusu badanseuse. Oh, na biso bakenda poto, so tokenda na biso kuta préféré te na vana nanga na kini na bino bata kombo na bata tolenga ya kenda asala abina kobina na bakombo na bino ekende na mai boye nde nini? Po kotala nga moto kaka peut nasala nanga kombo te, me na viva bina kosala babiloko te, eza ba 2 heures ya buzoba. Mitu na bino edokaka makasi boye nde nini yango? Apesi boleka na bate neti moto kanga lolo kaka makambo oyo nasali, nakotikala basala yango plus jamais de ma vie. Mais balobi on dirait Ania Star alaka soki abimi na mutu, babebani, amemi na parquet mpo afuta mbongo. Pour votre information, olobi ozala na parquet, nayebi te afundi Claude Machala to afundi mama Tiala Mwana na parquet grande instance. Claude Machala na homme marié, so ayebi te Machala Mwana aza mwasi ya Claude Machala ya ndako, bavanda na ndako moko. Mais yalobi na bavideo, yalobi na bavideo abi Claude Machala, son excellence, nga na babenge son excellence mpo na respect. Alobi aza mobali ya mama soki Mimi, soki Marie. Toyebi ye te. Yo yebi ye, yo yebi ye wana mama bana ye, toyebi ye te. La bazala na mami nanga, yeba so mami, so mama Marie, nayebi mama Marie, yoyebi mama Marie ata longi, oyebi yango. Moto biso tokete eza Claude Chala mwana anya mpe mbala mwana obotani kaka ton Claude vena ata yo mo Claude Machala susu oyeba tasona Claude mbala Machala mwana mpoka beta mawa. Badanseuse bokoka bapanga mpona mare te, bokangaka minoko bayuma do yanga mpena Nzambe ya mamboko. Senga fona tio présidente ya badanseuse tout. Mami a mama Anya, tobengaki mami ata ntango apesa bana conseil. Bamami bele batia biso na baerreur, bango batalaka baintérêt nyonso na yelo mwa 50 mwa 100. Quelque part olingo oloba nini? Quelque part olingo oloba nini? Mama faut opesa bana conseil, faut oza ntango apesa mwana conseil na vie, eza important. Nga mama nga aza ntango apesanga conseil po moto wana so na ndeko aya na ovandi so apesanga tika biloko eza soni neti oyo balingi baleve nga bana foto ya maître na PPRD boye oyo makambo boye lokola mutu moko boye ozo. Alobi PPRD eza esu na imparti te, toza na ntango ya Fatshi, droit babi nini, soki droit de l'homme, soki nini. Apesi baotima bagouvernement na kati otala okoma président de la République ya buzoba na bino na kati ya makambo ya sali te. Bongo bosali moto oyoka na ofinga maambili be, na ofinga maavonga ye, na ofinga maabeti masikini. Bato basala kombo. Basala kombo maatala mwana moto kaka maatala mwana papa longa biso na nsima na baboudin boye oyoka na ofinga moto na ofinga maatala mwana, donc okinga na bachapeau makasi boye. Franchement, Kisasa makambo nayebisi bino, tokontinue na biso. Oh, papa, ni bachapeau makasi boye oyo basala te oyo. Oh, atemi lisusu. Ah. Père, yaka liboso botala biso kasi. Leka boye. Leka. Leka. Leka kuna. Telema kuna sikoyo, eh? Telema wana. Voilà, tokontinue na biso. Ocomprendre? Nasala na bango nabanga yoka nalingi mobali ya mapongo lof mo boye ya kala nabotini mwana après naleki mpe na TV na yo oloba toluka Nzambe. Franchement, hein? Toluka Nzambe franchement, parce que badanseuse ebele na kino ebele bomona bango nde baza wana, bomona bango te. So bokutana bango kobanda mbango okima nini oyo makenda poto asala kombo tala oyo osala boye eza souffrance, souffrance moto esala boye. Sikoyo Ania afundi na parquet, afundi na parquet, tozoyeba ata afundi mama Tiala mwana to afundi ton Claude. Bene babanda na mama ton Claude na parquet ka ye mama sika te. O babanda déjà kala. Oui, mama sika sama. So baosambela nini? Mi baza mwana kasi totoki pa mwana te, yanga landa mbongo ya mwana te. Ah bongo, na niveau Ania wana aboti na mutu akipe mwana te vraiment. Bo eza nini? Grâce Mbiza basente tata ebani tata poto te. Mais alobaki ya Olivier ti. Ya Olivier, Olivier na ndoto. Litanda. Olivier na ndoto. Makambo oyo esalanga soni moko vraiment, donc franchement. Mais sala sikoyo bato baotala biso, sala sikoyo lokwa Ania moto ali liboso ya caméra, okutani sikoyo bolingo mpe conseil, toloba na eloko moko boye. Ouais, Anya, donc ça fait mal au cœur de ma sœur. Donc so natala Falon Wifi Valgo, ma copine que je te salue, alobaka te aza mpe dans cette pas Fali. Nayebi ye. Aza à Paris, kotala Beni aussi mpona bango. Donc tant que ata aza ntango avanda nasola nete Anya akota trop na badistraction, omoi te akota badistraction, akoma bebisa nzela na ye. Abandai na ojibe mpiana asangisa badanseuse. Donc imagine toi ke okomi madame mal répété na internet, okomi ozala da ridiculisé, okomi ozala da salut moto okomi obaye yo mpo ani luka bacomportement badistraction mosala oyo oleka na TV mpena yaya obenga na otyala mwana, obenga na otyala mwana ata boya bambanda même maman mo maman devant esalaka bien. Tyala mwana parce que olinga ton Claude Machala azala te, eza zemi na bino ekota ye azala te. Likambo nini opotema bato bozoba apesa mokolo na oboya mpo nini akoza mpe vanda réseau eta mwana azosali onga akeba. Vie eza moko, vie eza moko na bango na mokili oyo. Moto nyonso atanga mpona olimbisa motu te. Nani ozosala ye mabe yo bulele okoka olimbisa posana mabe eza mpo eza je mokie atika bajo alinga asala na maacala mwana, asamba na maacala mwana ata asala maseki te, asamba na maacala mwana ata asala maseki te. Comprendre aza moto azalaki mwasi président de la République, yo moni maseki yaya bazoku biso te. Bamama bele bazala batakataka bazwa mare taka mare ana bana badanse babimisa bana bapoto babali banoela baza wana, baege baza badanse baza badanse na maboma bejaka baza wana. Donc soki Ani atouche place batouchaka te. Ana bana maboma nakobenga mwana sikoyo ya telefone bijou, bijou omwana nde bijou apeta peta mabe. Ana bana kitoko ofinga bana na place moko te, basi taka baloba nde ana bana kitoko taka saka oyo abina ayemba wana aza balos nde abina mwana na ye, mwana ndeko na ye. Aza na bana so bagrâce, aza na bana so abimisi bana ya basi awa, ofonga monoko, oganga. Un peu de respect quand même. Fe bokende, mobali na yo abotaki yo mwana toki temba yaki mpo asaleli, asaleli, asisi ezo mama valeur machala, mwana asila valeur likolo ya Claude Machala. Leo oyebi ke est ce que mobali nini nango, mwasi nango kondima ke aza femme mariée, mobali ne affiche achala mwana makasi, banda babanda. Lelo depuis so ba 2000, so ba 2001, so ba so ba 98 ti lelo. Babanda ti lelo, moto affiche mobali ne partout, aza reconnu partout mpona grâce achala mwana. So yo dembe atokile mpona komba achala mwana, so tia matonga matonga oyo batongi Claude wapi yango mabengo na nzela olinga oya ya kitoko te, ye kitoko te. Ma chère, bosamba na bino, oui, mais yebaki mali asako mine mokolo a jeune fille lokola biso te. Oyoke moto baproblème, batension, ba AVC, doya koya akufi. Sentiment ezala ere oloba mwa likambo te. Le problème ekoma nde bocomprendre ke mokili ezala mokie, okima wapi charge. Bozonga bato, boluka nze boke esambela na bino. Merci beaucoup, Vivette Mayamba. Bato baretenir nini na passage no na émission? Parce que trop na biso na suka. Baretenir ke makambo toza makambo olekana na internet te. Motu bango bakomosala parce que mpona bavie na bango ekota amoni alobaka soki lokola okomela okumu te na bafinga nga na émission, edécourage nga. Bafinga bacommentaire niveau décourage nga, kuna natala bacommentaire niveau bafélicité nga, epesa nga su makasi, ebakisa so bayela osala mosala. Ebele baa bastratège te. Okoza mpe na raison, mo perdre raison, okoka façon de parler na o operdre raison, mais soza moto oyebi oraisonner, oka pena opesa exemple moko, oki mpo oloba na télévision te, esala nini? Esala eloko te, elongola eloko te. Ngai na yebanga ndeko Ton Claude, oza mwasi na biso, toza na yo, toyebi yo, tobala yo. Ye lokola ali homme marié, akangi ngai na homme marié, mwasi nakanga soki funda oki bakanga ngai. Bakango makasi. Boki bakanga nga parce mobala ya bato naoyiba ye lokola mwasi ya motu yo olingi, bakuti mpe bakanga yo, osamba oza mwasi ya motu ya badistraction. Bato batali yo, mwa badédicace. Bambote. Ah, Olivier Litanda. Olivier Litanda, façon propre. Donc veut dire que bambote na yo, bambote na mamulu, bamacopine aussi ya Joël Mola, bambote na batutu bolinga la Divin Femme ser nanga motindeli na voice na ye. Sylvie Kitondo. Sylvie Kitondo, mboka. Sylvie Kitondo wana Strasbourg. Eh, Strasbourg. Donc Sylvie Kitondo, motema ya Dela Mokoko alela dega yo mona tinaka voice. Oui. Donc Sylvie Kitondo, Strasbourg. Strasbourg, yango wana kaka ezala Strasbourg, ezala Strasbourg, yango wana. Voilà, te surtout gare epa bablaise Nseka eya na France. France aya na makambo. Kanuta Likonga, la fille de mama babi motema Savane de Picho, azalaka moko mama na chancel. Donc ya Savane de Picho, ma Brigitte, madame oki azalaka moko, abosani yo te. Nono badiama e eza nini ya se Milan, mbote ebele mila japonais badase, surtout bowa libanda mboka sino bambote. Anita Likonga, la fille de mama Fizo na motema ya papa Claude Lubata que tosali, Olivier Litanda, mon boss, donc. Mon boss Olivier Litanda, ekomaki mpe tozwaki. Oui. Ayaya. Partenaire privé na biso, donc abizini bozala na Fivette Mayamba, bosepela. Ayeya. Basolide na nga, bino nayebi ke bodéfendre nga, donc. Ya suka. Oloba te. Ayi. Donc biso mpena tozala, biso tosala mosala, on est ensemble avec mon ndeko mokati Zingi Kumbi, donc de tous les temps, de tous les jours tozaka awa. Donc babisu na bino nyonso. Babisu, merci. Biso mpe topesi mbote na Blaise Nseka, le bogard de Sutugar, et merci beaucoup na Paul Ventour Mafuila, Belinda Bumba, chocolat na Farma Moto, Chancelvi Matila Mamouche, recevez. Merci beaucoup, eh, Mamouche, dégâts. Merci beaucoup na Sylvie Kitondo, Vivette Mayamba eyo. Donc, Salara non Salara. Na Strasbourg. Na Strasbourg. Yango wana Strasbourg. Merci beaucoup na bato tu bolingaka biso. Balobi Olivier Litanda, mon boss, partenaire privé. Danger. Tozali. Et merci encore une fois na Gabi Katumbai, le général. Mon général Gabi Katumbai, boko na Allemagne, balobi bana Lingwala baza na Allemagne, basali mutualité moko bolingo, hein? Mutualité bolingo, donc napesi bino mbote. Merci encore une fois na mon réalisateur privé Jordi Mesa. Tobosani te Jemima Ibele, charge na assistance. Merci beaucoup na Mamu. Donc na bato tu bolinga Zini Kumbi. Ah, to wana Kingakati. Et pas Francis. Francis, Francis Salumu. Salumu. Kingakati Francis Salumu, donc place tovandi, donc mon cadre mo idéal. Donc merci beaucoup na bato tu bolingaka biso. Quant à moi, je vous dis bye et à la prochaine.